Mozindo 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 Natondi Samina sai na kata ntimo ya koprezente bino magazine Mozindo ya mokolo lelo na esenga kolika ete baike bozali ebele liboso betando na bino pona kolanda information ya magazine Mozindo ya mokolo ya lelo. Tika tozinda deja pona koyebisa bino ete mokonzi ya la police Silvano Kasongo ye apesi pe expliquer kaka na makambo etali couvre-feu tolanda yango. Ozindo na bango kwa mokonzi ya mboka zwaki mesure wana na ba conseil ya spécialiste ezali pona molambo bana mboka. Alors ezali ba rimer ezali makambo lokuta bato batuna boye ba ke lobby couvre-feu et bandi de 21h à 5h du matin. Motunyoso atos c'est que zonga avant ndako de façon que 21h kuta déjà ndako. To oti ko sora ba commandant ici bango que par cas d'exception et kozala oyo tout ko sora en français. Par cas d'exception ezali il y a par exemple mituka utaka ba Congo ya mabloka kola ba camion remorque un camion remorque et ko kaka à partir de 21h pour éviter l'embouteillage. Et puis mesure d'application à gouverneur arrêté on les alliés pour appliquer. Il y a mis balai pour na bato bakota na ba avion bazana coupon oyo ya embarquement yango e kosalisa na moto passager waye na moto ya kozwaye na chauffeur bakei otika mtwana mais ce chauffeur amoni katiki alingia bima to kangai atika kuna la kuna ti lobi na tombe parce que il y a ça passager. Alors il y a mis ça pour ambulance ils ont autorisé pas moi sans problème on a un problème par équipage à avion chaque société a le droit de bis na ba mention mon ami président qui dans société sont ngolo paka au Italie makambo ya moto qui ne sont pas qui ba pharmacie za polele o ba pharmacie font na moto ko la qui ça et puis na ko sont pas qui ça dans ordonnance c'est pas qui c'est mon côté ordonnance OK ou bien moto malade ambulance les a belete moto malade à mon moto malade commandant ça on attend moto malade à collection qui n'habita les andingo bon disango mais oyo taliba bapandi sango non na bosa na bango na sur français oyo taliba ba église on a que ba église ezali pour l'église ezali libanda te liba église na kati o to mona ka bato bona komi attroupement to kokanga église bon respecter geste barrière na kati c'est que distanciation masque et puis kosokola mboko na kati oyo libanda wana ezate et puis à partir de 21h esili soki to 21h o bato basala to kangabino eza la terrasse eza la salle de fête kutu et kofonga bato balobi bato baleka 10 personnes te tozinda bongo na changu pona koyebisa bino ete population ya kote kuna batikala kisima te moto na moto abeleli apesi pe likanisi na ye kaka likambo etali couvre-feu ozindo ezali nde mokolo ya lelo vendredi nde décision oyo bakonzi ya mboka bazwaki mpona couvre-feu kasi yango ekobana na ngonga ya 21h juste kasi magazine Mozindo kaka na susa bainformation tokitaki bongo na changu mpona kotala ndenge nini bandeko ya kote kuna bayambaki décision yango kasi ntango kaka tokomi na ntongo ya pasi mpe mawa ezali bino moko botala degré ya embouteillage oyo kote mutu bachauffeur na bareceveur bakomi kosala kokota na mutuka pesa kaka mbongo na se bino moko botala neti 207 oyo tala oyo kuna bazosenga kaka bambongo na se esali mpasi na mawa ntango kaka bandeko bamoni kamera magazine Mozindo antuka batikali nsima te babeleli
Mozindo tozokende bakolo tokozonga mpe bakolo tipoma tete ezalaka te. Eza nango malamu mpona baavantage na biso po bomoi eza moko koteteni eloko bato tozomona pasi ka mpona transport ezali pasi mingi soki moye ezali bakoki kofungola soute moto ya débonome okoki kopermettre mpona allégement ya embouteillage mpo bato bakoma mwa moki na ndako avant kote ezota 0 to 5 heures bato azimi sur heure motu 21 heures est-ce que ezalaka ba raisonné soko bimi 4h45 te pour ce transport okokende embouteillage na débonome okangami bosomba biloko eza te siko koteka nde totekaka nasalaka na quartier toi mais natambola makolo ateka na liberté natambola makolo naokee makolo naokee makolo nalongo nini azutaka na quartier ya kulumba na kiti siko naokee liberté makolo ebela baembouteillage oyo boye embouteillage ezobanda heure esila so 23h so 0h yatiake 21h motu nyonso na ndako estce 21h motu nyonso na ndako toza bana na ye ye nde moto abokola bafoye na biso tokosenga kaka na bakongole nyonso esika bozali antuka soki 21h emibeteli yebelaka ndeko na ngai po toboyi bakanga yo okende kolala na susiat antuka ekosala pena kitoko te tozosenga mpe kotia la police antuka bosala sécurité ya malamu po population après bacouvre-feu oyo batondisama na esengo ezala tracasserie te kote ya bachauffeur pardon badi bapa chauffeur botika makambo ba demi terrain to pe botika bambongo pesa na se oyo bozo faire souffrir baza kaka bandeko na bino pardon ya boye kitoko te bosa musala na kimia po toyebi biso nyonso ete mboka na biso na badifficulté ya konyokolaka baninga antuka kitoko te awa tobeli kaka Mozindo ezalaki mokolo ya lobi jeudi nde clôture ya salon international ya tourisme esalamaki en tout cas ezalaki na présence ya bainvité belé pe na présence ya ministre ya tourisme Yves Bukulu Mozindo ezalaki mokolo ya lobi jeudi clôture ya première salon international du tourisme esalamaki na Pullman Hotel ezalaki na présence ya bainvité ebele pe na ministre ya tourisme Yves Bukulu ndenge kaka balobaka oyo ebandaka malamu esukaka pe malamu kasi mokolo ya liboso ezalaki nde inauguré epai ya tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye nde mutu asalaki ouverture po masolo nyonso eleka na kimia kasi ministre ya tourisme Yves Bukulu ye atikali nsima te kaka mpo na clôture ya première salon international ya tourisme abeleli Mozindo. Premier salon international du tourisme, de vous adresser mes sincères remerciements. Je profite également de cette occasion pour remercier Son Excellence Monsieur le Président de la République qui a bien voulu patronner ces grands événements et sans qui nous n'aurons pas réussi à tenir ces premières assises dans notre pays. ezalaka nde boye ntango makambo nyonso ebandaki na kimia mpe esuki nango na kimia antuka tokosenga kaka na ministre ya tourisme landela baplace misio etikali po tourisme na mboka na biso emata ekende liboso mbongo mpe kote na libenga ya leta ekosala kitoko na elengi awa na magazine Mozindo tozotala tozomona mpe tozozimele Mozindo tozinda siko mpona koyebisa bino ete gouverneur ya Sud Kivu Teyongo Abidje ye a rejoindre na ye bandeko ya Union Sacrée Mozindo Gouverneur ya Sud Kivu, M. Teyongo Abidje kasi yepe cadre ya FCC na entretien o esalemaki mokolo ya lobi jeudi 17 décembre elongo na ba président fédéraux ya ba parti politique
Naba représentant, il y a 4 groupes parlementaires, il y a Assemblée provinciale, il y a Sud Kivu. Boye bake M. Théo Kazi Yepe a comme déjà qu'on soutenir l'idée ya chef de l'État, P a réaffirmé engagement naye pour na ko soutenir chef de l'État na vision naye ya ko répondre na ba besoin ya population. Azako invité pe ba administration soba soutenir vision ya chef de l'État pour na ko tonga mboka ya sika. Tika to rappelé bino que moi mikolo déjà eleki tokomi komona ba 4 ebele ya FCC ko soutenir Union Sacrée o eza bongo idée ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o etindaki pekutu divorce et salma na coalition FCC cash. 100% information Mozindo toujours. Tozindi sikona éducation pour la République démocratique du Congo et bénéficier bongo dans Yaba Kit scolaire et outil bongo na France na ONG la solidarité. Mozindo ONG Solidarité Laïque et ponaka chaque année pays d'Afrique moko o bakoki kopesa ba kit scolaire. Na yango année oyo République démocratique du Congo et ponamaki pona ko bénéficier na ba kit scolaire oyo. Mokolo ya lobi 17 décembre awa na Kinshasa, vice-premier ministre ya enseignement primaire, secondaire et technique Didier Boudimbu ayambaki ba kit scolaire pona 20 000 écoles pe pona 60 000 élèves na République démocratique du Congo Mobimba. Vice-ministre Didier Boudimbu apesaki merci pona choix na bango oyo ezo contribuer bongo na formation ya bana awa na République démocratique du Congo. C'est un honneur pour moi de présider ce jour la cérémonie officielle de remise des kits scolaires dont de l'organisation non gouvernementale de droit français dénommée Solidarité Laïque. Comme l'a si bien dit M. l'ambassadeur de la France tout à l'heure, ces kits scolaires sont remis aux élèves dans le cadre de la campagne rentrée scolaire qui a retenu la République démocratique du Congo pour l'édition 2020. Je voudrais ici exprimer au nom du gouvernement de la République toute ma gratitude et à la coordination de la Solidarité Laïque pour avoir réussi, malgré des contraintes dues au contexte de la pandémie à coronavirus, à acheminer ces dons jusqu'à Kinshasa. Je remercie son Excellence, Monsieur l'ambassadeur de la France, pour son implication personnelle à l'aboutissement heureux de la cérémonie de ce jour. Kasi pona kosilisa vice-ministre a profité na occasion oyo pona ko insister lisusu na o etali respect ya ba mesures barrières pona ko lutter contre deuxième vague ya COVID-19. 100% information Mozindo toujours. Docteur Kabé Azobik Sabokone ndenge nyonso tu obela kalovana ndako antuka kende kuno ko solution sauf kaliwa. Mozindo tango ya bikamwa tango ya bishima elongo na Dr Kabé papa mama ndimelanga maladie na yo nyonso oyo ebengami incurable solution na yango eye les opération marteau de secours. Soit marteau de secours. Opération marteau de secours. Ngai nayaki par Dr Kabé na maladie ya AVC naza kotambola te mais sikoyo dans 3 semaines nazo tambola nakomi kokende wese nga moko nakomi kokende na douche nga moko minga pa Dr Kabé nazaki na problème ya cancer utérus ezako tumisanga makasi eka kokaka pasi nivai koyeba tina na mote ntango na milikisi nakoki mpena changement na nzoto na nga nde mpena na ndimi ke oui effectivement Dr Kabé aza na bakisi oyo ezobikisa na nzoto nazalaki na cancer na libele na kamwamboma moko na se ya libeka na tension na cardiaque eloko yango ezalaki kotambola na ngai tia waka na mongongo nde na ye awa mpa docteur nazwi bakisi na nga na meli mpo nalandelaki mpenza yango mpo namoni mpasi mingi mbuma na libele eza te mpe na se ya libeka eza te ezalaki soki na fomu na tomboli elamba fomona na misisa na libele misiko misisa eza mama bandela nano balobaki nini abeza kansera libele sikoyo ntango yo omelikisi na minute oyo ozoyoka ndenge nini sikoyo sava sava pasi oyo oza oyoka eza lisusu kiste ebandi kobima makila ntango nayaki awa docteur alobi te eza cancer yango na ye nazwi kisi
siko lelo nayoki bien là makambo solo pene sa medio nakomi na papier te makambo esalameli ngai mpe na banda kondima batu te so mutaleki na télévision na kondima te siko ekomeli nga moko na makolo na nga moko nde siko na ndimi yango eza marto balobe eza boye ya suka kolobe ebele mbanga pasi chaque jour tokoloba yango ti suka mais onele loba tobimisi opération marton de secours eza koloba boye malade nyonso incurable produit na biso eza makasi yango nde tozwi marton tobeti yango eza koloba boye malade eza lisusu te allez zwa marton de secours zwa lisusu marton Boki ba témoignage Dr Kabe azomi na croisement Bokassa Kabamba en diagonale na station de sens okomi wana ndeko ndimela ngai obengi ye kobima na yo ezali nde loyembo na monoko pe esengo na motema Dr Kabe Zambe ya bishima eyokani ti na ti tomesana kolia fruit ya nana kasi kati na yango na mozindo toyebaka te ezalaka nini tozindi na kati ya nana mpona kotalisa bino ete na kati na yango ezali mpe na bavitamine ya kafumba kata. Lelo magazine Mozindo esaleli bino découverte ya fruit oyo eza vraiment costaud na ba protéines na ba minéraux pe ba vitamine ebele. Boyeba que anana eza fruit moko antioxydant elitaka contre constipation pe e prévenaka contre cancer pe ba maladie cardiovasculaire. Anana esalaka mosala kitoko na foie pe na digestion ya mutu. Fruit oyo eza kitoko pona bana batata tope ba mama surtout que tokomi na période oyo anana ekomaka ebele awa na ville province ya Kinshasa. Magazine Mozindo esengi na bino bo consommer fruit oyo pona ko maintenir nzoto na biso toujours en bonne santé. 100% information Mozindo toujours. Yembi na kolo prophétesse Annie Baba de l'Australie ye abengisi bongo mokili mobimba le 26 décembre oyo ezali sortie officielle de l'album na ye na kwanya surtout okozala en tout cas surtout comme le 26 kobukana na yo te kota na YouTube luka album oyo o télécharger yango ekosala kitoko na elengi to binda na yango mikolo mizali koya Mozindo. Bana mokili mobimba boyo kantango moyembi na nkolo prophétesse Annie Baba de l'Australie ye asaleli bino merci single oyo ekobima bongo le 26 décembre bana na nzambe botuna ngai kombo ya single eza nini ye la joie de l'éternel bakokoka te bango nde banani bakokoka te moyembi na nkolo prophétesse Annie Baba lobi bana na nzambe le 26 décembre en tout cas motoara tete bon merci single oyo yango tokokumisa na yango nzambe na baeglise en tout cas motoara te yango te boyoka ndeti loyembo oyo yokiso en tout cas le 26 décembre mutukuti na ver o putulu na makala na mbabola le 26 décembre pour la sortie officielle oyo ekomata tozindi siko na page noire mpona koyebisa bino ete gouvernement congolais euti kobungisa bongo moko ya baministre na kombo ya mese Michel Mvuzi azongisi molime mpe tata nzambe. En tout cas magazine Mozindo tozo présenter ba sincère condoléances na ba famille wana ezali éprouvé. Mozindo Magazine Mozindo eyekannonce bino liwa ya ministre oyo azalaki délégué pembeni ya ministre ya intérieur sécurité pe ya affaires coutumier monsieur Michel Mvunzi Meya oyo atiki bongo bana pe mwasi na ye.
Monsieur Michel Mvunzi akonsakaki carrière professionnelle na ye na misala kaka ya mboka pe alekisaki tango na ye mingi na direction générale ya ba recette ya Kinshasa DGK na Bukuse bisika azalaki mbala na mbala inspecteur chef ya division, inspecteur coordonnateur, directeur ya administration, directeur ya suivi ya ba centre ya recette na Moamba, directeur ya coordination étude pe contentieux azalaki penza motuya mingi po na mboka na biso kasi ye azongisi molimo na ye epa ya nkolo. Awa magazine Mozindo topesi kaka ba condoléances na famille biologique na ye pe na famille professionnelle na ye mobimba. 100% information Mozindo toujours. Tala ndenge tokomi tangu ya mujadala esiko tosalaka jadalisation na bandako to jadale ekosala kitoko na elengi mujadala. Maman, est-ce que c'est important qu'on ait sa fiancée na yo le passé na yo avant de balana? Oui, c'est important parce que tant que l'union on peut bisaïl le passé pour pouvoir vendre à vivre. C'est derrière les alliés pour vendre à vivre. C'est pour derrière aux alliés on a le passé, on a le présent et comme la vie. C'est important pour la nuit. Oui, puisque côté tozo kende et yebanité que vie ya mutu esengeli oloba puelele na miso batu pe na miso nzambe soko batemi mobali na yo soki lobi ayebi yango suka na ngo kozalani nando beto ba passe na banda ngo tina koma lona epa na bona yebisayo na ko yebisa ngo te na ko yebisa ka le prison na ngo siko. Oui, ba inconvénient yaka pour ce qui vérité exacte. Quel inconvénient na ko loba lesi? Non, le belo msude mama. Oka na bien ngapo jamais la ko le passé na ngapa fiasa nga balangai. Tam suna tambola ma be tam suna le ganga ndela mo bola we biseka ngala le kaka boto ngala bota kali bosoto ngola ka semi mo et salamate. Ce qui vérité ezali inconvénient ko yande ni. Pote eya esengeli vérité ezali. Pote mututango pe ayebi ke ya solo. Moi sinanga azana vérité mais libala pe yangwana. Bon, je vais bango après libala ko tout na o se bon bon ça va les passer to Hollande ngol souté. Kwa ni na ko ko betelo on peut écouter ngala le temps présent, écouter le temps passé. Eza biloko mususu oya ko okoki koloba yango. Mais ba conséquence net na avortement ndenge yaka. Et pesa conséquence na kati ya nzoto ya mwasi polobi na kati ya libala parfois bovandi 1 an 2 ans mais abotité. Suka nango convenient yango wana madame soka dinyo pe ya solo donc yo bete na yem kwa solo na o akondinga o kande mo Isabelle mais soki ka ayaki ka pona amprier ou soki zaki moi na ko bana sineni yo to ayaki po l'excellent temps wande akoki oboya yo mais o penza moi mobala ye penza azali penza sérieux akondinga tala ndenge mujadala esali jadalisation na bandako toyokisa na kata ntima tosepeli soki osepelaki na édition ya mokwalelo pesa merci na Elise Impoyo ya kumbelaki édition pe pesa merci mingi na Bob Makina côté ya son anyo mabengo na montage en tout cas sali kitoko na elengi to comme pena suka magazine Mozindo mokwalelo to ko ebisa bino kwa boye tala kangunga utali R 21h ebetela yo musika ndako te po to boye zalaki ebandaki atokubela kaka biso to selo noka musala ti atana ba couvre-feu oyo Mozindo magazine Mozindo epesi bino opportunité ya kolanda yango na nzela ya ba réseaux sociaux lokola Facebook to pe YouTube na téléphone na tablette pe na ordinateur na yo na page Facebook okozwa ba information nyonso oyo ezo concerner magazine Mozindo pe ba actualité politique socio-économique. Il suffit kaka okota na Facebook na yo okoma magazine Mozindo officiel nde okomona page na biso eko apparaître. Kasi soki orataki kotala biso na nzela ya télévision okoki pe kolanda to pe kozwa ba information na chaîne YouTube. Okoti na application YouTube okomi Mozindo magazine officiel nde kuna okokuta ba video ya ba édition na biso nyonso. Tango okoti kobosa na te ko like to pe ko s'abonner na chaîne YouTube na biso.
kobosana pe te kofina cloche po esignale yo édition ya magazine Mozindo ya sika ekoti. Tosengi bosabone massivement Mozindo.